Malinga mina kolo bambote na biso elongo na mokonzi na biso Yesu Kristo de Nazareth. Toyebi lolo susu ko partager eloba na Nzambe tika to bondela na Nzambe tata na ye liboso na yo lokola mosali na yo papa na ye to partager sango oyo elongo na bayenge beni nyonso na kombo na Yesu papa. Tika ete maloba na ngai ezala ya ngai te kasi ezala oyo molimo akokamba ngai. To partager ce psaume 41, toyeba monene na yo, toyeba valeur na yo Nzambe. Yango na beleli yo, ozala na biso, sunga biso, na kombo, na tata mwana, pe molimo mosantu makila na yo ezinga. Lelo lobi, pe libera na libera. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Toye balinga mina kolo, bambote na biso bisika to zwami, na kimia pene sengo pena boboto nyonso ya Yesu Kristo. To partaje na psaume 41, to moni sa monene na Nzambe, to lak sa valeur, o batu bazoko pesa mukili ezali nini, bazali ko kende wapi. Po mukana Nzambe ekoma nyonso, eloko ebombama ezali. Soto zali ko vivre boye nyonso ezala mukana na Nzambe. Yango moni ba oyo bayebi Nzambe te, ba oyo balingaka Nzambe te, bazali ko loba lokuta mpona mukanda oyo. Kasi yo ndeko kangama ndenge kangama, tanga sosola yango, pantala motema pe sala yango. Merci totangi tobani na psaume 41 na kombo na Yesu. Na lobibwe. Losambo ya moto oyo bazali komona pasi. Ezali nzembo ya David, bazoka kona mukana ya motambusi na bayembi. To bandi kotanga. Esengo na moto oyo akanisaka bato bakelela. Esengo na moto oyo akanisaka bato bakelela. Oyo bato mingi bayebaka te. Bazali kochola mutakelela, amoni mutakelela na balabala, bie sikani bavanda ka balabala moko, ye azali kochola ye. Bibele bina biso mukala na Nzambe, esengo na bato oyo bakelela. Mwana na Nzambe, toyeba kutambola na linemi. Toye baka kotambola na limena nko. To continue. Na de. Mokolo ekobebe la ye, yawe akobikisa ye. Moto oyo akabela kababola. Moto oyo apesa kababola. Mukana Nzambe lebi, mokolo ekobebe la ye, yawe akobikisa ye. Tokutango pase koyela yo. Li kambonyo siko yela yo mikakatalo. Iba ki Nzambe azawa na pona yo. Pwela na tina nili na motina na mosala oyo yo salaka. Tokitina 3. Yawe abate la kaye po amona esengo na mukili. Atika kaye akoya na maboko ya banguna na ye te. Tangu yo upesa babola. Iba ki Nzambe kutika yo te. Eya butu ya moi Nzambe za na ye wana. Ako tika jabi banguna na yoba longa yo. Ataba ye kubundi so yondenge nini. Yebaka uzamo longi. Pola nini na musala uyo yo salaka. Palubi yawe azalaka na ye tango nyonso. Azalaka na ye tango ya maladi. Asali saka ye na tango abelaka. Wana na katre. Yo, oko oza malade. Po mingi baka sa soko usambe na koko bela te. Oko bela na yo. Me ye baka Nzambe azana yo. Ako tika yo te. Ye muka kwa ako zala wana. Atindi ba anji na ye. Bazaliko kengela yo. Ozaliko melakisi. Bazaliko bondela. Maka mnyosu. Ozaliko ye bango. Wana nini barubi ili po
sengo na moto oya kanisaka bato bakelela. Donc on va na kanalo kanisano ka bato bakelela. Po se pa bien, yo za bien. Exemple po panda balabala moko. Bino boza le ponga munene ndaka munene bikonyoso. Bukendeke wenze. Mais en face na yo to pembeni na yo gauche bien droite. Baza bata kukelela. Mikolo nyonso kukelela na kukelela. Baza liko cha mwanzunga muke. Mwa pondu, mwa matembele, mwa ni. Me yo kuna basoso chororo. Nyonso wana ata kutu kukanisa ye. Mande kunanga. Ozala bilamba. Men muta kelela azana ngote. Olingi pe bopese. Malamu kutu ochola ye. Malamu kutu sakanela ye. Obi atala ye wana. Badinga mina kolo, eza pasi pe mawa. Tukita na 5. Ngana zaraki koloba, o yawe, yoke na nga mawa. Biki sanga na maladi, ata na sali mabe epai na yo. Banguna na ngai bazali koloba, maloba mabe po na ngai. Ako kufa tango nini, po libota na ye ebunga. Pa oyo bayaka kotala ngai, bazali kukanisela nga makambo mabe. Batondi na lokuta soki babimi libanda bakei kupanza sango. Makamto mona kayango. Batu bakoya baye kutala yo. Kwa yanke botu ketala nde kwa zobela. Me baye wana nbaye nde kutala. Tango mbo kubima babani kuseka. Babani kuchola. Bit. Ba oyo nyonso ba inaka ngai, bazali koloba loba pona ngai. Bazali kosangana pona koluka kukweisa ngai. Yangu ikomina muko na lero. Mutazana pasi, buzo suete pasi kute ya makasi. Oleke bo sangana, bo bondela, nengi mukana nzambe tindaka, te ibinote, akufa nae, akene nae. Eza mawa mingi. Eza pasi. Ponini tu ningi mukili mingi. Bazali koloba, bilia kie bikuki. Akobika na maladi wana lisusute. Ata moninga na nga penza. Moninga na nga ya mutema. Oyo azalaki kolia isika moko na nga abalukelenga. Aleluya. Aleluya vaninga mingi. Toso sula toso ya mayele. Ata moninga oyo ya yo ya motema. Moninga ya yo ya motema. Ako balukela yo na mukulu wana. Balinga mi. Malamu tuka ngamala nzambe. Nzambe atika kamwana ete. Nzambe aboya kate. Yende mobate li na biso. Yende mosungi na biso. Yende ekimelo na biso. Bolamu yoko sala eko bomba ma. Bapese bako lea yangote. Me mota mokili. Te, mota mokili te. Mokili batu nzamba sala eza malamu. Me bata mokili ya. Ya solo. Ata ukangamina ye. Ata opesi ye. Ata osali boni. Ye baka mokolezali. Ye kutu mutali boso ako balukela yo. Ako bosa la nyonso oyo sala ye. Akobosa la nyonso oyo salaye, abaluki, abani kutu kwenye kutonga yo, matongi. Abani koloba makambu oye za kutu yo za wangote, me azo kwenye kukosa, pola nini asaliri yo. Yango balinga mina kolo, to susula, to fungula misu, to ya ipai na nzambi. Kuna ibumba mili ya malamu, ya solo eza kuna. Soko ye kuna. Aux en assurance totale. Zali passe. Na seti ba bebi ba oyo ba yaka kotala nga bazali kokanisela nga makambo ya mabe. Mage ba yekotala yo me bazo kanisa ba mabe. Makambo to koma ko vivre le na muki. Ngo ba twazo kompani karate. Ba tona na lokuta. Soki babimi libanda bakei kopanza sango. Oleba yuka mawake, ah, tukuti kuna kwenye, no, mawamba kiku kopanza sango, oh, tukuti kutu, yi, mwaite, nengeza wana karate, ne. Vrema, balinga mi.
ba oyo nyonso ba inaka ngai bazali koloba pona ngai bazali kosangana pona koluka kokweisa ngai bazali koloba biliaki bikoki akobika na maladi wana lisusu te ata moninga na nga penza balobi ata moninga na nga ya penza moninga na nga ya motema oyo azalaki kolia esika moko na ngai abalukeli ngai makambo tozokomona lelo moninga na yo ya motema abalukeli yo mobali na yo abalukeli yo mwasi na yo abalukeli yo sikoyo balobaki moninga ya motema moninga ya motema ye wana te sikoyo okoki kotrahi moninga na motema okoki kosala moninga na motema mabe osale mabe vraiment ya solo ovandi mpo ozolia ozokanisa osala ndeko no mabe biedeki na nga bieyaya na ngai nakei esala ye mabe makanisi wana ekouta wapi ntango yo oza mwana na nzambe ntango yo osimbaka bible ntango yo osambelaka yambo olala yambo olamuka na ntongo osambelaka alors sikoyo makanisi wana ekoteli wapi na likambo nini na posa mokili na komona mokili molinga mi nalobaka toujour ozalaki mwana moke omiyebaki te na libuma mama ovandi kuna 9 mois oye kobima mama abandi kopesa yo mabele ti oye kokola yo moko mpo oye kokola oye kobala oye kozwa bana bongo sikoyo vraiment ya solo nayebi te balinga mi ezalaka mpasi mingi tozokufela biloko ya mokili tozokufela bisengo ya mokili tozobosana nzambe na biso oyo asala mokili oyo mokili oyo soki etelema boye tobosanaka yango eza nzambe moto asala yango abimisa yango na katikati ya mai mpona bolingo na ye mpo biso bato tovanda wana tosalela ye me biso bato yango le tokoli tomoni limiere ya mokili toboyi tobosani nzambe tozwi sata tovandisi na motema yango kutu eleki kutu koleka sikoyo malamu osala moninga no mabe yango tozokomona mibali bazali kosala basi mabe basi bazakosala me ya mibali baleki mpona nini mpona bisengo ya mokili mpona bomengo ya mokili agane mokili azwa mokili mokili emona ye na bajupe mokili emona ye na bandako ya minene ndako ya munene okokende nango wapi mokolo kokufa bakokundola ndako wana munene mokolo kokufa jupe wana soki yango ekomema yo okoyeba kutu teke yango miso ezomema yo baningami na kolo totala monene na nzambe totika bisengo wana tolandela nzambe ntango ezali nano baningami na ngai ntango yango ya kosalela nzambe ya kokima epai ya nzambe tozela te kelelo ebeta ekozala trop tard bilelo na bilelo okokimela wapi o nzambe tozela te tozwa nzala ya bible mpo mikanda ya nzambe ozomona ekosila ekozala susu te moningami sombela omisombela bible na yo ozala nango bozomona bapaster bazotuna nana ye na mokanda nzambe bamosu bakendengaki bible eza te me akei na ye mpe eglise baningami na kolo tozongela nzambe ntango etikali moke ezalaka aboye na ntango ya noe azalaki kobelela koko na biso noe azokobelela bato bazokoseka ye bazokotyola ye ye mpe azotonganeka bato esalaka bambula boni boyebi yango me mokolo kolo abaki ekoki mbula ebandi nani apekisaki kolo akanga mbula nani akangaki mbula bososola na likambo oyo moto akososola nzambe esokisa abandi likambo na ye moto apekisaka ye aza te me sikoyo mpona nini ntango yango ezali komonana vraiment yango mpona nini tokanisa nzambe te mpona nini tozonge epai ya nzambe te baninga na ngai oyo nzembo teyembaka mokili oyo bandeko tika kobeta tolo pamba mokolo asuka yesu otangaki te oyokaki te na mokolo wana mokili oyo bandeko na nga eza eloko te moto na moto nasa mokili oyo aza na mokolo na suka mokolo yango okokende mpa ya nkolo na likambo nini okoloba nini natinaka na mokili mpona bisenga mokili
eloko nini osalelaki ngai o molingami na nkolo nkolo Yesu nzambe azalukuma toya kpa ya nzambe tosenga bolimbisi ntango ezali nano nkolo azali kobelela biso totala na 11 kasi yo yawe yokelanga mawa telemisa ngai mpo nazongela bango nazongisela bango mabe oyo basali ngai soki banguna na ngai batiki kosepela wana nakoyeba ete olingaka ngai biloko nyonso okobenefisa mpona nini mpona babola oyo bakomi kuna na ebandeli tosalisa babola babola tosalisa bango soki osalisa babola yango maloba oyo na 11 ekolanda yo ntango oza na mpasi obeli yawe yokelanga mawa telemisa ngai mpona zongisela bango mabe oyo basali ngai yawe akosala ngo yawe akosala ngo mpo yawe atikaka jamai mwana na ye akotika jamai mwana na ye ata ozomona mpasi ata bayaki kotala yo bacholaki yo babimaki batongaki yo bango bakanisiki esuka na yo te misala na yo ekofuta yo misala na yo ekofuta yo mama papa nzambe abosanaka bana na ye te ayebi biso ndenge ayebi nombre ya suki ya motu na biso tobelela nzambe kasi yo yawe yokela ngai mawa telemisanga mpo nazongisela bango mabe oyo basalinga oza kapable ovandi ofukami obi nzambe tala banguna na ngai baza ebele baye nzela moko bakopanza na nzela sambo kolo osala zongisela bango oyo bango baza koluka kolo akoma nyonso soki otali na pisome 35 abi mabulu batimoli bango moko bakokota yango mabulu batimoli bango moko bakokota yango nzambe akosaka te mokanda nzambe ekosaka te tozala ba preuve seigneur oyo esalama na kati na mokanda na nzambe tokotangaka bakosala komplo basala yo mabe bakosala komplo baboma yo bango moko nde bakokufa mpo nzambe atikaka jamai mwana na ye moyenge moni moko te na ntanga na biblia oyo nzambe atika yango na bato ya mokili bozala mayele botika na mbino makambo ozali kosala wana ya kokotakakotaka mpona luka boye kobosanaka nzambe na yo obosani nzambe na yo me avant ozonga epai na ye okotelema wana okosamba okozwa etumbu na yo na misala oyo yo osalaki balingami na kolo toloba susu nini basalela nzambe bazali kobelela ntango epusani ekomi pembeni totika mabe toya epai ya nzambe mpona mokolo wana ekozala ndenge nini bozoyoka te nayokaka mawa mingi tala azali kotala baninga na ngai bandeko na ngai bazolanda kaka mposa mokili nalobaka toujour nabendaka surtout bamama batemoignage ezali kobima butu na moi bamama nzambe asala biso kitoko toza basi kitoko me tozobakisa kaka tozomona kaka ifo tozala kitoko tobakisa nzambe apesa biso nyonso me tolingi yango te tolingi kaka kobakisa na kobakisa eza mpasi wana tokote yango mokolo mosusu me mama na mama asosola asosola ngai nazali wapi naza ndenge nini tala na kitalatala nalati ndenge nini nabimi ndenge nini nazali na identité na ngai una change bamama soki kolo ya ye lelo okozala wapi okozala wapi na bamanzaka na milai okokende nango epai ya nzambe epai osomba bamanzaka wana epai osomba baperike
et pa yo somba ba talon, zwa mbongo, salisa ba bola. Salisa ba bola, basali ko lela. Ogo tala bo, tala bana basali ko soufri. Tala mwana mwana tala ki awa na YouTube, sali mawa na pas. Ba bengana e depuis 4 ans. Toujours ba papa bako karate. Soko zi mwa sa sika, bana oyini bango. Mwana na bana la na bala bala. Tala makambazo yobe, sala ki na pasi, na kulela. Mwana waza keleke pa. Pona ni teko sali sabango. Babola. Oyo lobyo kwa sali futu na ipa ya nzambe. Somba elamba. Kabole la bango. Pesa bango. Epa ino kaka yo. Ifona kota salon. Po nza mwa sifona za kitoko koleka. Basalon bozo kota. Bozo kene ko tikaka. Bantu sou la bine kuna na kati. Sali savoa. Bozo kene ko tikaka. Bantu sou la bine kuna. Bo ebi biloko basali la basalon wana. Hein? Po nani to sosolate. Baningami. To sali sa babola. Soko mwani utu di kamaboye. Olinga kutu ko yoka to olinga otala te. Malamu ocho la noa. Ah, tika bango peba lekisi. Kasi bango basali sa. Di kambo te. Oyo nzamba zo pesa muke muke toko sunga kata. Nzambe ye mokwa yebi. Badinga mina kolo. Tala mokili. Banda obota ma e shanja. Izaka anenge zalaka. Biso batu nde to shanja ka. Lokola ba to shindaka bilamba. Biso batu. Me mokili abatu ya nzambe. Izaka kandengu wana. Mutu moka tele malelo. Banda lelo nga nangina shanje kulera mokili. Na ina shenye mokili, elu mwana forme oyo, eko mwana forme mususu. Nani ya kusala ngo? Aba, nina mina ngai. Toki mepaya nzambi. Poto longa banguna. Na mama banguna wako yuko longa bisote. Mtu waza munguna na wako yuko longa yote. Poyo mwana nzambo zana povwa, tango tambo la kana limeme ya nkolo. Uko mwana munguna na uko bonde la pe nzambi. Ako sala. Me lelo, esala kate po nani. Po yomo koto tambo ala bo soto. Oza la bo peto te. Ale, la poko keko sambela. Onimi mabone lwa nzamba ko yokango. Yangozo mwa batu wazaliko bonde la butu na moi. Eloke esala wate. Po nani, bazala bo peto te. Aki pakate. So kakomi na pas nde aluki nzambe. Abitikana geluka nzambe. Asali sanga. Yangona lobaka tujuke. Pona nini te bobe laka, sata ya kwa kusali sangai. Sata ya kwa kusali sangai. Kaka, soko mina pasi kumi, nzambe nanga. Nzambe na yo te po, tamo zalaki na bisengo na yo, makomi ya nzambe, pona yo ezalaki iloko te. Olinga kutu kusimba bible te, olinga kutu mate ya nzambe te. Malamu ufongo la YouTube, otala kabiloka pamba, yango uzana ngo posa, mate ya nzambe. Tala botala bo kaka bino mo matea ya nzambi nenge etala maka eloka malonge zate me makambo ya pamba ololo batu kumpe asali istwa abite bato baza modelo basiba bayeba ale tikala sala na fondebwe ale yoka poke yoka makambo yego bimona mfer makambo yebe mayona nani felo balinga me mukila nzambe. Toki mepa ya nzambi, tanga zaidi na komi mwoni sa. Tala bile mwe bele, izo mwona na baninga mi. Tango komi pembeni. Kolala mkeza abitizite. Mkologo mwona kaa olala ki, nakacha butu kerele beti ya. Oteni mi mwe mwa Yesu te. Uswati ba levi, mai salami. Okwe ko luka mtu zara kine peme na zate. Siko yo luka opumba yo moko. Bali ngame. Botika kusaka na nzambe. Nzambe alingi biso mingi. Balobina 12. Soki banguna na ngaba tiki kusepela. Wana na koyeba ete olinga kangai. Okobate la ngai. Pona yeba likambo moko te. Pe okotanga.
tango nyonso na miso na yo. Uzoyoka. Okozala toujours na miso na nzambe, po nzambe alongolaka miso pa bana na yete. Ata ozomona ba pasi ya ndenge na ndenge. Tango yo zana bo nzambe na yo, otambolaka selon la parole de Dieu. Kobanga na yo te, molinga mina kolo, kobanga te. Miso na nzambe ezotala yo, akotika yo te. Ako lukilo ba solution nyonso. Tina suko ya okompane, oh nzambe na nga ya solo. Alobito banga te. Ya solo na obanga loko te. Me loko moko tambola na nimemi ya kolo. Po beneficie makambo nyonso. Eza facile bandeko na nga. Eza facile. Po monguna, na tango ya komi na kanda makasi. Ayebike tango na esili. Ifo na baby sa. Yango tala biloka bimisi na mokili. Oko tala mutu. Aza soki ndenge nini, soki ndenge nini. Me, tango bako tia iba makiyaj. Muta bimi jeni fi ya 15 ans kosa. Me mama ya 70 ans. Bozo change. Mama ya 50 ans. Ate ba makiyaji wana, ba poudre soye kombe de couche, abimis ko mwana 15 ans, mwana 20 ans. Po esala nini mabalinga mi? Yo sepela nzamba kolisi yo. Sepela nzamba kolisi yo. Ma mingi ba zwi chance wana te. Ma mingi to kola la bango ba koma bambula oyo te. Beta tolo na nzambe, kumisa nzambe na yo. A nzambe merci yo kumisinga na tango oyo. Malgré mi kakata na deki na bon mo inangai, kasi nzambe atiki ngai te. To sepe na nzambe. To sepe na nzambe na biso alinga biso. Eske yo yeba ki kokobota mokoza na mokili. Ya ona tu na watushu. Ndengo tele mi wana ndeko mobali ndeko mwasi. Eske yeba ki kokoza na mokili. Eske yeba ki kokobala. Eske yeba ki kokobota. No. Me tango zo mwona ngo, eza ja miracle. Hein? Oya ko ya pe me nzambe obi haleluya kola za lokumu. Obi kola za lokumu. Nzamba salinga nyamata asalinga mutu. Seka salinga ngona tina. Nzamba salinga ngona tina pona za la mutu. Balinga mina kolo. Kitoko ekosa yote. Moto nyoso za kitoko. Tango zo kola. Kitoko zo kota. Izo ke na bana. Suka eko sila nyoso. Tala mtu wako mobange. Oko saa su nini. Makase sili. Me ba oyo bazala na nzambe. Ba oyo ba tamwe na kubanga nzambe. Ba tamwe na kutusa nzambe. Bo tala bango. Malge ba komina wa 80. Ba nonat aza makasi azo loba azo tambola pona nini ne ba lobina biso nzambe akotika kayote nzambe azana yo tango nyoso soki banguna na ngaba tiki kosepela wana na koyeba ete ulinga kangai uzomona. Moto tanga komi na tango wana aj wana. Doki ye penza balingaka ye. Nzambe alingaki ye. Pekolo alongola misu epaya moye ngebeni na ite. Misu ezali. Balinga mi. Alongola ingana partaje mke ya mwana. Po na zongo ya bande konanga bazo komprendre te. Malgré tout comme il a tant difficile, tout comme il m'a quand même dit que mon ana oisa que moi ana miso, bilembo nyonso ezali ko monisama, mais bato bazo comprendre kakate. Kofingana. Les choses c'est comment ya kofingama. Et puis wa kofingana nini? Ba n'importe quoi. Oyo kutu mukala nzambe lingite bimara na munoka mwana na nzambe. Kofingana. Kosala na mabe. Na mwani mubali moko. Po mwasi,
aserva ki ebiente akatie makolo. Eske waneza ekomi nini? Ekomi nini? Ekomi tango ya sukao. Kola lobaki mabe ekokoma malamu, malamu ekokoma mabe yango tozo vivre. Alors yo mwana nzambe ndeko na ngai telema. Telema. Telema na kombo na Yesu Kristo de Nazareth. Telema ndeko na ngai. Okozana na biloko nyonso me ekosale loko te. Mokola kufa na yo okomeme loko te. Oyaki maboko pamba okokele maboko pamba. Eloko batu babosanaka. Bomengo oyo bozali kokufela, oyo bozali kokotela ba loge, oyo bozali kosimbela bakisi ya ndenge na ndenge ezali pamba. Eko tikala. Ta msutu oko makutu mobangete. Utiki ango. Ba msutu batikali kusepea nango. Siko msa anyo sali. Obungi sibo moina yo. Obungi sibo moina yo. Pona biloko wa mukili. Oyo Bible. Basali na nzambe ya solo. Bazali koteya. Bazali kofungula ba na nzambe mayele. Miso. Eza biloko wa mukili. So yutu za nango ya kabola na yo. Nena zoko mwona. Tala bikolo msua nena za mwona. Azi biloko atina motuka, azali kotambola, amoni mama moko avandangi na balabala, azoteka banguba, aye mama, asali esi eprise, apese mbongo. Eza malamu, mbongo angopeza la ya solo. Eza malamu. Azo sunga, seki atanga pisom 41, aye bibolama pisom 41, azo go bomba kambongo na ina pisom 41, po mokolo wana eganga. Asali sa, bato bakele la. Bato bakele la bakome bele. Mama, koli akaka te potonza libungu na yo. Yo za mama, ubotaka, uyebi pasa kubota. Komona te mwana babala zo leka. Asali elambe ya salite, elambe toboka, uleka ye. No. Pesa ye uyo za nango. Ponzambe, amona kanyoso, oyo mutakani saka. Oyo zana samu tema na yo. Ngana kuyeba te. Menzamba kuyeba yango. Nzambe babomba makaete. Yango zaliko mwona. Bapasi na bapasi. Batu wazolo bo. Bino bo sambe la. Metana mapasi. No, basambe la kate. Kombo kaka basambe la kate. Bakeneka eglise pona kulu. Bakeneke eglise. Tala neye watu bakeneke eglise. Okasa bake fete. Alors, il faut différence ezala. Tango yo kena fête, biye tango yo kena église, il faut différence ezala, maninga minanga. Surtout ba mama, ba papa bango te problème, atye patalon, atye chemise ne, ye wana ke, atye cravate. Mais ba mama, soki ba ton si souki wana te, basali apis, basali la bati, basali libiso awa, basuki abatu wana kuna, bazo ko yiko zwa, ale, kaka biso l'Afrique, tuzali ko mwona, tuzali ko kondima bango. Vous avez la carte église. Vous avez la fête. Vous avez le talent. Vous avez la mamie cousse. Mais vous avez l'église. Vous avez la mère en Zambé. Tata na yo. Vous avez la corona C. Vous avez la carte en Zambé. Aïe, tant que passe ko ya. Tant que vous avez la bonne. Vous avez la bonne. Vous avez la bonne. Yango. Tanga pisom 41. Nzamba ko yoka ngo te. Metango zana nzambe. Ata pati yango elekelinga. Ata na leli ndenge nini. Nzambe azo yokanga. Pe ako kango langai. Pisom 35. Oyo nyonso baduka ki mabela nga. Bango mungu bako zinda. Po ngayi maboko langai za pembe. Nasalaka nyonso. Oyo nzambe azali kutinda. Ata na sumu kaka langai. Na kima kambangu. Zaso na sumuki, na biyo na sumuki, tika na kende mbao. Nzambe limbisa nga. Nzamba kulimbisa yu. Mokileza lango na litomba te bandeko nangaye. Tala batu baza yaki na bambongo hawa. Lilo baza wapi. Batu bakombo, lilo baza wapi.
Après liwana yo okokende wapi? Après kufa na yo okokende wapi? Mudingami vimuso ezali. Yangona akomi ba bina biso ke. Ba mingi bakoloba, ah bozali ko sambela, banzamela, nzamela mi ba sambela bandaka la azaka wapi? Eza na akomi to kotanga kwa nju. Bibele bi bakoloba la bino kasi bona nda bangote. Po mokolo wana ekokokisa makaka. Po mukili nzambe mutasala ngo. Izate yo uvandi ukreye mukili za ya nzambe. Alors to saela mayele to discerner ke mukili za mukili ya nzambe. Nzambe yemo kasala mukili na ye. To zonga na sama ko nzambe na biso. Oya zalimo konzi pe mobate bina biso. Lokumu na Yawe, nzambe ya Israel. Banda seko. Tiseko. Amen. Izala seboye. Muta ko chanje lo ba nzambe azate. Oya ko chanje ngo ye moko ayebi. Muta ko longwa lo ba. Muta ko baksa. Ye moko na nzambe na ye. Balinga mina kolo. Na ningi bino mingi baninga. Ba oyo bakolo baba lo baba o ba ofinga me ngai na lobi pona ningize mukolo wana to yemba lo yembe bomba ma po ekozala kembo na kembo kuna na lola kembo na kembo kuna na lola ba jelu ba ko yembe la kolo kembo na kembo aleluya kembo kembo na kembo Kuna na lola, kembo na kembo, kuna na lola, banjelu bako yembe la nkolo. Kembo na kembo, aleluya, aleluya. Bokolo wana, egozala kembo, naba oyo batosa kaye, pe ba yoke la kiye. Oba nimini, misaki mokili, atala ka mokili. Azongo nango pamba. Na sepe la gala mwana nanga priska. Ye penza na ajwana. Asundoli mokili. Amona mokili zali pamba. A ye ateri loba na nzambe. Ala musabande kona ye. Abitebo la muka. Mokili zala tina mokote. Tala aja zali nango. Bongo ndeko. Yo mama munene bakola na nzoto. Yo mama munene. Li puta basala ngopo mutala taka ekitana se. Ma pute komiza na ba jenu. So ke mite kutu. Afan jenu. Po nene. Oza mnene oza kitoko tiba produi. Na bino batu bo pakola ba produi bo shinjalo poso. Nzamba kutu na bino. Pandeko. To tika biloko wana. Bo limbi sangai. To tika biloko wana. To lingana. To linga nzambe na biso. Kolo Yesu Kristo de Nazareth. Nzambe, aza nzambe na biso. Nzambe, yo zali, nzambe nanga. Nzambe, yo zali, mosungi nanga. Na ye, Kokumamela yo nzambe, lokumu kembo na yo, po ete yo zali nzambe, yo leki likolo na nyoso yawe, na jali kokumamela yo, lokumu Kembo na yo, na jali kokumba mela yo, yo kumu, kembo na yo, zanzambe, ho zanzambe, ho zanzambe, ho zali nzambe nangaye, zanzambe, Na jali mwana na yo, ho zanzambe,
okotikala nzambe akotikala nzambe gloire à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Merci. Merci.